nyonso ezaka ya koloba te. Tes propos et valorisaki mobali na yo te. Peut-être yo monaki kaka olobi. Tu n'as pas un problème na été. Pour ce qui n'a pas manqué mobali nous n'avons pas matière à mobali na haute. Tout ça là mon privé, n'a na mon réseaux sociaux te. Ce qu'il faut na manquer, n'a manqué na ba matière na ba preuve. Son a manqué de ton ensemble matière na y, n'a manqué le loi salingani. Mais j'étais déçu na ba propos na yo. Otombola ki mobali na oti. O valoriser qui était. On les a conseils, l'une nouvelle riche, je t'aime. On les a conseils na pésu. Au moins il va propos na yo et tombola ki mobali na oti. Et rappeler ça qui est. Maintenant, on noter. Parce que au yebi a mettre for na zo matière na yo to sola on a privé. Oyo po eza makambo yo moko ya koloba na réseaux sociaux. Ya mwana ton likambo ma social na boy lobi comme lo boy. Tango oza mutu, oza femme publique, oza homme public, yé banzelo kotambola. Au moni ndetinga na yo réfléchir na côté likani. Au moni champion wana soki kanya zaki mobala ma socialité. Anga sali bongote. Asali bongo pourquoi? Parce que bike moi si nazaka na réseaux sociaux. Donc tant bateau bazaba na entourage na biso. Tous en a devoir ya ko battre la bango pe bazana na devoir ya ko se comporter bien parce que buzo bana bango ko la tabiso. Na manki mo balote no makele nini. Na répéter quoi comme ça que nga ko to ba na jigolo na wana etaliyo. Mutu nyozo na posa ozana jigolo te mitlet. Wana etaliyo. Ceux qui ont confirmé que mon bal nous a gigolo, on les a pas propos na yo. Kolomulanga te na likolo noté. Na loba malobo ya lobaki na live, na répéter ka o ya lobaki. So boza bato bolinga kaye, faut ko yebise ke ba secret ndako, masolo famille ba yaka na ngona réseau te. Ata bato bazo beta sa lokozo yo kate. Ba secret famille, masolo ndako na yo ya foyer na yo. O comme ko changer maloba obeta nga. Pour y pas l'oublier avec respect, on a appelé avec respect. Bas oh comme on a le mois na ko bloquer yo. Ah isa page nanga. Masolo ya famille, masolo ya libala na yo. Ba kana na réseaux sociaux te. Ozui ndoleli prochainement okobomba secret ya famille na yo, okobomba secret ya ndako na yo. A changé ma loba kasi kwa lobi na ngapi na ndenga kimia te bandeko. Bongo guerre ke nda sope mutaya lobi no na ndé mo boni la problématique te. Na loba ki be likamne pose matière ma sociale. Siko muninga ya lobi na ndenga bolika ngana ya kana tomboka kaka. Bandoki. Asa mo bali nesa mama la ka mutema pasi mais yemo konda loba ki ba proposer za ki dignité atombola ki mo bali na yete. Nabi ya yoba modérateur na bozala wapi ya moto ba finga nga boye bo vandi na bino. Bozala wapi ngo ba botika ka bato ba zo ka ba courage. Pourquoi pas la mélanger dans ta réseaux sociaux? Dites so yesa nga po sangani. Na la nyo no futate. Bino po fute la nga. Mais en passant, j'ai pas un problème avec toi ma chérie. Ezaki ba propos na yo ezaki dignité. Ba propos na yo moi ça ko bimisa ko pour na mobali na yete o rabise mobali na yo na ramener au kana raison. Oleli esali yo bien prochainement oyeba nini faut loba na miso abatu. Na miso abatu baloba nyoso te. Réseaux sociaux
ezaka bataka ko samba wate soko ye olobi solo na yo awa mutu na mutu akokata monde nga lingi makambo ndako ya famille ya libala ya bana ngane ne ya mile ni fona conseil ya bino boya nango ate na réseaux sociaux donc soko ye nango donc même kolo kolemba te po ye nango est-ce que boyo kanga pour moi ils vont dire 4 et kangami yango za ko filmer ka muninga omi filmer longité nazui kani pa kani boke ka prier biso mais bataka ko kabola biso eza bato bazana ba commentaire champion pas na commentaire ya ma social wana so po lula ma social na musika yo simple mécanicien oza niveau kanite kanite lo baneka mécanique atanga as intellectuel kaninda atanga as intellectuel nazui kani 1000 fois que yo meka non tu vas foutre moi c'est non non eh bwebinga pet openga donc ana moi na ye ana bana na ye fi wana aza simple likamu na ye pe likamu ngo basa ki ntamba za lisusu te amona ki na kani ba osomba ndendo un jour avant donc lokola yebi keza kani amata miniature champion loko on a pas ça va full out pe on attend normal obeta kani te ezali rara okuta ke na moment oyo atomba na faiblesse yo beta kani yo champion yo comment on a bien on a comme on a bien champion au mi mona bino kuma mitema mabe na biso et ngwana nga vo bina préférer bata réseaux sociaux finga na ke ben ko nga ben ko tale on no jo swana bo mona ke oni bat ba kuma tellement mitema na mabe na biso bato to yeba ni mwandambu na photo bota ndeti nga lelo boyo kalika mnoto kutana mu ngana so blona na pesa na agence ozo imaginer na so blona na pesa na agence et à Kinshasa le 10e jour ya bo bonenga na fait bloquer no teka j'ai dit la semaine prochaine na pesa quoi 5 MCO na 5 MCO bato agence na basalinga boy si bon monenga jeudi mercredi jeudi il faut que le mois non oh et que le mois lundi té oh et le mois mardi et comme mercredi na minuit ndeko na ka la ligne aéroport nzoka nde bato agence na bana bon en Chine ako sape ezo bima muta la ligne aéroport avant l'aéroport jeudi ti oh et comme on avant la 12h abina zonga sundako na subu na zela ngoka dans la lie na zela ngoka na 12h na 12h eyete ayo anda ko ba 16h minuit mutaja so benga ba kolie ka mi balé mususu elongwa lobi na moni sur le consamba teza ba commerce ezala makambo bele soza oza nerf solidité obela mutu na mi pas de problème na nile nde onenga la sali vidéo ya ko s'excuser pas ba cliente nanga na cheke no teka so mususu bilo mususu ko lo elongo e komi lelo ndeko nangana oh lobi aki so so landi su bilo ka ngoti ko to ba kende no so pela ba limiter na sekuna e komi lelo ebi mutaki na muto ba cheka ki na koli na ye boyo explication nga na possible na boko agence pato ba sala commerce à Chine la yebi
ba agence etchekaka agence ebi ke nene ozonga Kinshasa bango ba sombi ba kilo ezana ba kilo yote muto sombi agence sombi ba kilo maintenant ba sengi ka est-ce que ndekoto ko somba ba kilo na bien na yo soko boyi batiki soko ndimi batiki na ebite tantino na so ebende ni keze bilo na ngana comme kombote et comme na Kinshasa tantino na peso pe agence fa ketin de lebilo ko na poto hier ngablo na bo imagine ça les 10 jours mais tantino na fa ki agence ketin de lebilo ko na hier hier bilo ne qui était à kangi bilo na nga 3 valises ezalaka la famille koyebana eza bien mais baton tous comme la bino ba écrit pour rien du tout ezalaka pour nga généralement na benga raté na luka koyeba tena na kena buloko pour batoyeba kapete ezakaka ba peut ça bino ba tag yo pesi douane na donner no azweli biloko comme douane na nga yo zo bu mobala tanti na ngope lo kwa za pe na aéroport akangi to benga mutagence zo ya pati ndeko na ngandi za boy banda za ki na aéroport depuis 10 heures douane lo kwa nga ebine FC mama nga na ebite nga na tebulu na na agence mobali na yebi yo te donc yo moi mobali ne yo pesa kinga biloko te tali biso te to kangi biloko yo po bilo na biso fa ki batinda ngo hier batindi te na lobi ah na ndenge ba avion eza pasi oyi bino jour moko nga esali 10 jours est-ce que na kende ko kanga biloko batu na agence donc yo kanga biloko na nga po yo biloko no il fa ke longwa vendredi le samedi kiti na avion ekete ba avion zo mataté biloko comme kokende comme il passe au kanga biloko mobile na kosana ota katelinga téléphone na biloko moi nene ya nebi keza biloko na yo melimbisanga penza na kangi yango po ti mukolo bango bakotinda biloko nanga ndenga pe na kotinda muta yo récupérer biloko no na ndako nanga bandeko ezala la famille na kamono ke ayeba ke ezebilo nanga parce que généralement nga kanga bilo na carton mais même si maman on a na problème na oté mais bango ka fo bati de la bilo nanga nga da yo bilo za kuna nga pe na kena agence na kangi bilo ni na yo na ndako nga pe na kangi ba quoi y pas na 3 sacs nga pe na kangi ba sacs na yi parce qu'on les a méchanceté gratuit nga pe na kangi bilo na yi ton na kangi bilo na yi muta wana muta agence o ya mate nga pe na kena agence na kangi bilo ni na ye na ngo pe soki ti lobi na tongo ponga funa te kalendi soki lobi na tongo na jubilo ni te na fongola ngo ana misu na bino no te kango loka bloka bata Londres eza cher basomba bloka batalon na kangi bilo na ye parce que eza koza mutema mabe ebi baboko yambanga na téléphone bakosola te kaka mutu agence atinda bilo na bango nde donc bango ba valise na ba keno na ndako na bango so pe na hotel aza ti mukolo biloko na bango bakotinda ngo na poto nde bango na tindi mutu aya ko libérer biloko nanga na sona bango balingi te douane na sona bango balingi te na mukuse na pena kena agence na kangi bilo na bango mutu agence a tanga esi bango kenene apaka bayo benga douane na nga acha bango contact na mutu oyo a kozwa biloko o to tia na se yo kay o to tia na se nga bi non c'est être méchant nga mutu alali na aéroport 2 jours pour noncer la biloko bat basola na ngai bo mona évidemment na saki na s'excuser ki na ba cliente mais mutu alala ki na aéroport mutu alali na aéroport pour noncer la biloko pe bilo na bango eza même pas ba kilo mona ngai nga eza ba 32 misal yayi moko na mona eza 17 moko eza
16 moko eza 20 mais nakangi yango nofungolo anotekango lui comme ça obenga mpe nene anasuni oyebi ke eza bilo nanga nese madame ngape naza client lokola yo tosengaka bato ani aéroport bato nyonso bayebi Chine bayebi Dubai tosengaka bato kaka andeko osombi ba MC est-ce que nakoki kosomba ba trende na billet na yo moto ozone na aéroport eza kutu te bakomona na même pas la moto wana yo biloko no journée moko nga biloko na nga 10 jours pour mona kitona moi temps akata na lobeli kani na ba koyeba neza bien mais ça kana ba désavantage moto mususa ko yina auto ko lukasa lo komo ko pour rien ndeti tantino na ndimite so za kelo moto mususa nga salamo donc anga sa nga komo ko pour rien du tout quand on a kangi biloko nende mo et surtout mo bali na ye na lota allo papa nakosona yo te na yebi yo te faut kaka muta agence abenganga muta agence abenge boye condition eza moko biloko na biso comme Belgique nde to libérer biloko na ye nabite c'est que c'est plein na ba polo nanga bango yo ba benganga omoni siko bango nde bakomo benganga pe na biloko na ye na ye nango nokola kisa bino basaki pe na zwi yango na tindeli photo na ke nango pe na ebisi ndeko nanga bima na aéroport zonga ndako bango nde fo bayo tikela nga bilo nanga ti na boutique nanga ndengai na libérer biloko menga nene ya en tout cas parce que on mola kisa mutema bimo na likambo na ye on a le bac soki bino bato boyebani oza mobali ya mutu moko ayebani yeba kotoni ozo tambola yeba kotoni ozo tia makolo pokani garçon na sali bongo po ebika mobali ya mama social na sa bino za veranda na ngali opengai ango bomo na dis mama yi mannequin yi boyo ko katanga live bomo na yango 1 2 3 nainango vous avez n'importe quoi boye mannequin boyo katanga live toza abonumbu Webiko banda 17h. Non, je l'ai sabino déjà. Maintenant on a véranda. Banda 17h. Taka na kominda ko 23h. Balingi ko yokate. Sikoyo, ponga na kangi bilo na bino. Merci, c'est à vendre à 35K. Et comme milanga telo ka sika ba finaliser te. Na ngaba pa milanga makamute. Parce que tant on a kangi bilo nende e komito solo la ngande ko nga ya telema wana yo pende ko na ya telemi awa ya jubilo ko no yo po jubilo ko non. Bandeko koye baneza bien mes ngambu on suppose na mwasi ayebani oza mobalo ayebani oza place nyonso to koko kindi yebo batbo mutu soka zui mutu wana te akoluka sala yo mabe na place mutu wana yango batu msuba yango na ba rebel mingi balakisa ba famille na bango te ils ont vendu bien en français on a commencé à faire matin bonjour bonjour imagine nous allons libanda à 19h mais nous avons quand on a quand on a salé 23h33 et on a ça là na koyamba bino te boko benganga boko lemba parce qu'il y a depuis 18h, si 22h30. Au Canada, qu'est-ce que le client? Ceux qui ont agence, et ça les retards, il y a jour manco. Bon, client, on a quoi y maté?
Peut-être désolé. Ngana zeli pendant 10 jours. On a comprendre que l'agence a dit, bah, viens, ils ont décollé. Bilo que ils ont mis ma canne Éthiopien. Éthiopien, ah, ni les commissions qui paient, kilo commissions qui paient 2000 et quelques. Ni les billets commissions qui paient 2800 sont combien, sont presque 3000. Mais il y a une journée moko pour bilo qu'on était journée moko. Au cani bilo qu'on peut checker qui y a cliente pour checker qui n'a billet na yo. Ok, en tout cas, yo teka ya ngana na teka ya yo. Yo ko teka ka ya yo yanga ngana teki ya yo. Poto saka boyi. Na liete. Ya ko lia euro e ba tsanga so 1 kilo pour fona lia. Pour bandana bandeka ko loba. Mama e. Na biso boyo kanga so na beng na téléphone ka moi ni mdoba. Nene ya yo lukaka solution na bango batinda bilo na biso bo nde biso to libérer bilo na yo. Ezala na mokili. Mususu ezala bongo bo yebisanga nanu. Mususu ezala bongo nga na yebite. Mususu ezala ka bongo. Mususu ezala ka bongo nga na yebite na mokili. C'est ça, 35. Et ça, la couleur est belle. C'est un joint, ça qui est fier. En plus, ça qualité, ils ont quoi à faire, ils ont quoi à nier sur lissage. Ah! Yo, donc, ma comme ça, ton toloba, kata ni klet nda silikione. Nako yambatenga. Nano yambate. Nano yambate. Nano yambate. Zila. Siko. Ok, boutique ya na boutique. Tant sala bazu pour na kangi ya bango. Boso bango bazana biloko ate. Matala, tu m'adores. Je sais que tu m'aimes beaucoup. Souki bato be basalinga bien. To pe sango ka 2 jours. Webi nga pe na mbindoti. Souki bato basala bango bilo bien. To pe sango ka 2 jours. Nga na mbindo. Bandeko. C'est bon, pour l'instant, bango, ce qui est en 2018 est à côté quand moi en plein live. Merci beaucoup. Pour Ngaï, en plus, c'est moi, on a besoin de qui n'a moi, moi, si. À l'aéroport, pour te dire que l'eau fait qu'il a 12h, comme 12h, oh 16h, 16h, 19h, 19h, minuit, oh na 9h, 9h, oh na 12h. Mais quand on a bloqué tout le temps, pour ne pas que na commerce, faut en avoir un nerf solide. Faut en avoir un nerf solide. Mais bien aussi, pour batindi bilo na bino na journée moko yango na ngata tona tinda bilo na koma kongo agence on peut première fois na tinda bilo ko ba non bata discrétion te ngata na tinda bilo na koma kongo na ngati parce que nebi ke na kombo na nga ekokuta na muto alinganga ekokuta na muto alinganga te parce que nebi ta agence ngo non elengi ni ba yokaki obeti la client na bango li solo keza bilo na nga. Agent Sango, elengi nini
boyebi ke ba vie komi basi nga na tindaka biloko nga na semaine moko so na tindi basaki mokie ezaka 8 généralement na tindaka 10 mco na semaine yango mona nga na teka 2 fois soit na teki lundi na teki na samedi bino bokozelanga na sisa live bokozelanga pana sisa live pe nebe ke boza abotala live parce que bolingi olakisanga motema mabe gratuit jamais ezala yango wana ntango oza proche niclete na problème te bandeko nango yebi ke tosala na privé mais olobaki mabe mpona mobali no vie privée bayaka nango na réseaux sociaux te bacouple nyonso ndako nyonso ezalaka na secret nango eza te mpo oza moto ya réseaux sociaux obimisaka secret ya ndako na bino libanda mobali na kasa saki live asa influenceuse biso foto lobi na bango ti finalement bo c'est que boyeba na bino makambo te bongo baza ba-influenceuse bana baolobi na bango ka biso ti so osali malamu tokumi so osali mabe toreproche yo esali ye bien prochainement obomba secret famille na ye nga nazalaka na ye te nga komwana babisalanga VIO nga nazalaka na ye te boyebi te azalaka te prochainement obomba secret famille na yo prochainement obomba secret mobali na yo obomba secret bana no natiki bino nalia te banda na bimaki naza fatigué banniversaire mwana nga mama dans quelques minutes sikofuna siko biso nde tokoma minuit dans 19 minutes d'anniversaire Stéphane ekokati bofuna saka minuit era Kinshasa biso d'anniversaire Stéphane dans 19 minutes mwana nga kokisi 8 ans. Merci Seigneur Jésus-Christ pour tout. Merci pour la bonne santé. Merci pour l'intelligence. Merci. Merci. Il y a kolobesa ebele, mais on ne peut pas. Faut qu'à tous on la coupe. Merci. Donc parce que on continue à battre la bise, on continue à battre la et à quoi la canne intelligence, la sagesse. C'est le moment de la vidéo, joyeux anniversaire de la vie qui t'a compris. Hey. Bye. Bonjour, bonsoir. Na évité vidéo oyo ernine kokoma ekomela bino ezali mama Joséphine, mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso. Ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruit ma santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera product
bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays, balobi non, tika tokanisela peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na yebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère. Ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique. Eza wana po epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza ko détoxifier nzoto na yo, eza ko purifier makila na yo, eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ko soigner pour l'estomac, produit oyo ko soigner pour la constipation, produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé eza na prix te, santé eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te. Yango na yeko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko olingi kozwa yango lolenge nini, contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849 na banyeli susu plus 44 79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel.